Free TV Caprice. Y'a boss Jerry. Chez Jerryson. Chez Jerryson. Babi Awa. Information Nyonso. Sur. Information politique. Y'a bal. Théâtre. Gag. Cinéma. Free TV Caprice. De Jerryson. Babi Yangonde Masolo Kitoko. Kaka, oulani banalio. Tout ça pour que Namba ou Bissonia soit tous abonnés massivement. Nabibé ban dans le monde entier. Pour s'abonner massivement. Bon, on s'est payé la tara Bissot à Bakoto. Bissot, Bissot est à toi Bakoto. Chez Jerryson. Naïbi si maman Noëlla. Noëlla Magela. Maman Noëlla Magela. Abonné. S'abonner pour Stick. Babi qu'on s'appelle. Tellement. Tellement bien. Et là, on est au même électeur. TV Caprice, des fois tu n'as qu'à t'alzirer quoi. C'est donc à Sika, ma soleil à ma coteau. Les gars, tout le monde, ma soleil à ma coteau, vous abonnez. Free TV Caprice, n'a qu'à t'alzirer. Et donc à ma casse, Fifi la douceur, n'a qu'à t'alzirer. Ma soleil à moi, vous abonnez. Clarisse de Lausanne, Mamie Kies de Lausanne. Solange Diva Plus, n'a qu'à t'alzirer. On a des quatre, s'abonner. Il y a Mikolo, yo. Free TV Caprice. De Jerryson. L'homme colo. Vos abonnés et belé et belé et belé. Tocos. Tout ce que somme d'habitude on soit dit là, capable boy, si bêtement capable on t'envoie maman sur la téléphone. Eh maman, où sont les enfants maman, on peut gâter maman. Maman, ça va sans gâter. Bah t'es belle, bah comme il faut comme il s'en zambe le col en ganga ici. Donc ici y a Azana, la problème au coup pour Songolo. Aïe pas en Zambé, le coup en ganga qui cité. Bibelobi, Ndima Kaka. Obobi Kisama, yo na famille na yo. Ngasu ki na zomona, ma kamomogo oza un peu bizarre. Et comme il a banan en Zambé, c'est-à-dire, banan en Zambé, bazo tambola na kobanga en Zambé, te. Amen. Ce qui est ni chaud ni froid, ce qui est tamboli en Zambé, Je ne sais pas si je suis là. Oh, ma casa Pas mal, mais il faut tant que ça va bien. Je vais me faire ça à ma casa. Bon, on va faire tout ça à la vélo. Ma casa! Bon, ouais, ma casa, hein? On va faire ça à la vélo. Mais on va faire tout ça.
Bolingo,
na fadi pena kanisi libala ya modero libala ya modero ye na ivana ngai na lingite libala modero ye na ivana ngai na lingite ngape na liambongo na bangote na liambongo na bangote na sundola makambo nyoso epana yole kinanga ya ya moseka ya ya moseka Kai moko na miso na mona kalibala yango ekobota mwana te lokola dudu aza elenge mobali moke topisa ye mwasi ivana abotela ye bana olongile kinanga yi olongile kinanga ye topesa ivana na dudu topesa ivana na dudu topesa ivana na dudu topesa ivana na dudu abotela biso bana babenga biso bankoko abotela biso bana babenga biso bankoko Allô maman Moseka, allô maman Moseka, ozali wapi yaka wana ndaku, onga na moni, ezama kambo mosusuwe. Nazali na ndaku, nazo zela yo, ko umelate yaka noki na ndaku. Kaka modero ngai dudu nazali tika modero banda lelo dudu nakamwe dudu nakamwe nana yebisi yo kenga nalinga ka modero nasuka epana yo yonde nyoso nanga tika kokosa ngai tika kokosa ngai ngamoko namonaka makambo nyoso busalaka salake lokote Zemi yaki paranza. Matuka. Tala na yebisa yo, zemi ya turo yoyo. Ezande yangayi, mwana oyo yangayi. Chéri na sepeli, dudu na lela yo. Chéri na sepeli, kakoko papo na yo. Ah, bebe. Allo, maman Marie-Jeanne. Allô maman Marie-Jeanne, bousso ba mwana sali, ya komona yango, ndenge ya kobeta ma lokola Yesu na kulusu, nandimite koyeba elongi lisusu mwana yo. Nazala ndako yaka, nazala ndako yaka. Papa ya mwana nanga, chéri nanga na linga, kanda nelongi na yo ya nini. Kolobe lo kote, na bengi mama na yo, na bengi mama nanga, bende konona oya ngayi, bazo ya. Mudero na sali nini, otuni nga elo kote, oyebisi nga elo kote. Depuis tongo etanaki ngai na yo to soanite okobenga ba para na likambo nini ah chance pe boye na se peli mingi lokola boye na la se peli mingi kuzombeta kara na moni ye na mwati na nga bino mibale bo apuye makambo nini uzoloba ya makambo nini uzoloba makambo ngai na moni yo yebite
Oya komi mobali ya mwasi nanga mama mwana ngai soki apesi mwana sanga tika koloba yaya akosala eloko wana te oya zaleki na yo yaya bobongisa na malembe na boyi na boyi mama nazoboma libala nazoboma libala nano obengi biso toyoka makambo obengi biso ya moski omoni ndenge nini naloba eloko nini ye naloba eloko nini ye obengi bato bayei obandi koloba kaka likolo atakite kofanda eza te boni boye modelo bolimbisanga na tutami na pasi supu te mbuta akoki kolinga ya ngai mwasi likambo nini osali olingi mwasi ya ndeko na yo asala yo nini omonaki basi na kisasa noselema mama alingi mwasi na nga oyo nga na moni adudu aza na lokolo misatu tala olinga te komananoape na malembe nayeli eloko te mama bondimelanga mwana na bino likambo te totie na se tozwa nano banki tobanda bongo toyoka likambo nini ezoleka awa wana yebisa biso nini yango ezoleka awa nai nakoloba eloko te nai nakoloba eloko te modero akoselinga makambo mama navandi depuis ntongo modero aboyi kolobisanga akotunanga likambo te akosenganga ya kolia te aboyi ata komela mai na ndaku nanga alobi ngai nakomi ndumba oyo yo osali na dudu bomoni yango malamu bozobanga batu te na misu nanga bosali ya mode yaka ofanda oloba nanu makambo po biso nyonso tozawa tozokomprendre eloko ango te nabengi deja bos jeri nayebisi na bomi libala nayebisi bos jeri alongo pare erotia na se ivana tika kolela toyoka nano likambo likambo euti kowapi mama mosika mama marie jeanne navandaki na ngai kaka awa kaka awa nabwaka biso namoni dudu na ivana baoya na manga natala bino na ngambo bino mibale boza kopwye likambo yango boza kopwye likambo yango bolingi nga te mpo anini boyebisanga ya modero tika tika koloba boye ngai depuis ntongo nabimi na ndako te nakomi mpe awa te nazalaki kaka na ndako er nini nga nakomi awa tika boyoki makambo ya bana boyoki makambo ya bana modelo kanisa oza mokolo ya fami oyo modelo kanisa oza kulutu ya fami oyo ngai mama na yo na mama leki na yo totikali koyawa te modelo kanisa malamu obeli liboma o tope oloti ndoto na yo ezalaki ndoto ezalaki ndoto modelo za moto mabe likolo ya ndoto ya pamba oloti mpe mwasi na yo oloti mpe leki na yo osangisi nga na moski tozali kosala reunion ngai kutu na kanisi omonaki bango esika ngai kutu na kanisi moto moko ayebisi yo zokande ezalaki ndoto ezalaki ndoto zokande ezalaki ndoto ezalaki ndoto ezalaki ndoto modero tika koloba boye nzoka ezalaki nde ndoto Eh, Modero que va.
Nangisi nga maloba. Nangisi nga maloba. Yaminene kwa ilelo na kata Free TV Caprice. Yaminene penda nde yangoyo, ha? Comédie na kata loyemo. Quelle inspiration la mode. Ndoto na kata loyemo. Et notre bimisi nango bitumba. Osa ranitika ba tunya sauté. Olinga ka to meka pa la gas TD. To meka osa ka mo ba changement, la différence ça makamba. Oyebi ki posa danger. Bon, danger za courant, to ebinde musala. Non, parce que na mona na noté banda minzoto wela wela ikenda me makambo na mona onkalelo. Danger, oyeza ka ba inspiration, nde ba lobaka tant de têtes, tant de solutions. Tala ka ba baza mo se ka Marie-Jeanne de Dusupo. Donc, Irano, le grand réalisateur. Donc, tu as bossé. En tout cas, il n'y a rien à dire. Et le coup, tu as bossé. Parce que je pense que quand je suis là, je suis là. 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 Oh là là. Balo bango pas comme les autres donc mon inde ezaka lelo nde olati elamba fularo ba mama biso balataka ngo ba mama bipe ba balataka ngo ba mama Thérèse Musivu la balataka ngo lelo biso pe tozo lata donc makambo eleka katolika tozongi sango po tozala tosala ka monotonie te lokwa basusu tebi kende biso to bandi ba basusu ba zango po ba zo akaka ba iba po jo bika soki ba to makasi ba bande lokwa ngo donc on a Free TV Caprice donc Je suis un peu plus de temps. Déjà, Kalaming était tout le monde sponsor. Il y a Monique qui a sponsorisé Bissot, dans le clip, dans le studio. Marie-Jeanne et Moseka, dans le studio. Comédie quoi. Dans le studio, Nzembo. Tu sais que tu es un Nzambé, tu parles au lango. Yo, quel langue est loco, yo. En tout cas, Free TV Caprice, c'est un macambo. Doudou soupe, nous avons fait un dingue à zo, bois, caracat, comédie. Quand les amis qui sont trop bons, on a bien aimé. Hello, Konina, go wana. On s'en prend ma voix comme. De ma voix Zoya, inspiration. Hein? Bah, on va y mettre un studio, clip, bisous, c'est un modéro. Yo, quel angle, loco, yo. En tout cas, Ndeko Marcos. La lobby nulle part ailleurs, Free TV. Donc, pour moi, artiste, c'est un petit dieu. Et on va bien avec artiste Petitier, il y a un monde artiste Rosa, voilà pour créer artiste Rosa limité. Quand Marie-Jeanne Bolola à lobby, eh ben soda ma casse pendant à Free TV lobby, to bomba, donc ma ramba bien. Action. Yamos.